Salut la famille, c'est toujours Gilmas. Moutonabino, Moutobo, c'est Pelakanaït, fort, Azawa. Ange de lumière, toujours na ba kacha vérité. Toujours na ba vérité. Yango mouteko bomisae kakapo na ba vérité. Lelo, na oti ko zwa nouvelle asika. Et ça linga plaisir à trop, il faut tout partager ango kaka. Nouvelle oyo, nandima ki ete lelo. Na musique na biso ya Congo to kozala na artiste ya ko penser na likambo ya boy. Hôpital de Bandali, soit clinique de Bandali. Ezelo kwa mu ya kosakana na ngote. Wana déjà ba dépasse ya clinique ya simple. Soki eza na étage, eza ya étage ya simple. Soki kozala na étage eza déjà ba $700,000. Clinique ya bien, $700,000. Eza anoso toti koyoka Fali alingia tonga na Bandal clinique soit na lobana benga oka hôpital poto meseni hôpital clinique na hôpital to sangisa kama kama ngo placement ko mais eza clinique soki message oyo eza ya solo soki plan oyo projet oyo Fali azo sala eza ya solo na ebite soki na ko remercier yen combien de fois. Puisque ba acte ya boye, nde toza kozela. To uti ko mwona nanu na nivou ya Chad, falia ke kotala fane na emo ko bwena, si le li de malade. Falia parti, il a sepatize avec la fan. Je presenti na kati na ngana yo natala ki na, nga ki na lela na bi. Ba acte ya boye, nde tozo linga to mwona ka. E pa ba mizisien, ba to bazana ba mbongo. Humilité ya boye, humilité na za koloba, humilité précède la gloire. Soki fali aza ko simulier boye, yango toza ko mona azo mata likolo. Pona ba action mike mike o, puisque mutu lokola wa ndeko na biso aza na Chad wana. Fali ami kitisi yake kotala e. Fali aza ko bima wana, mutu wana aza ko prier aza koloba. Merci, Dieu soit loué. Ozo mona. Ezala un franc. Oyo nani fali atiki atiki li garso wana soit présence na yeka obi kombe de fois garso azako loba azako solana nzambe nzambe na yeka pona action wana sika benediction ni fali azako zwa sima ya batu wana ba benediction ebele kala mingi te wa avaba makambu ava fali soki na makambu ya shark club wana akendeki na hôpital afuteli ba mama maternité. Ba mama ebele, baza moko mi balete, ba mama ebele. Batu babimi. Batuane baza ko sambele, baza ko loba merci nzambe. Ba benediction anezo kende wapi. E pa ya fali. Fali ba ambilas na nivo ya Goma. Kivu kuna. Hôpital eza iso na ba probleme. Fali ya sumbeli batu ba ambilas. Erba batwana baza sauvé baza ambulance neza kusala ba service na bango baza ko loba grâce à nani grâce à Fali batu bebele baza loba Dieu soit loué bénédiction zo kende wapi e pa ya Fali boza ko mona sika makambu ya Fali e sala kake ezala toujours bien bozo mona sika to lobaka ba réalisation ya Fali ezana maboko ya Nzambe pona biloko ya boy. Ata soye naza Goloa, naza mezomere. Eza na ba explore yu, pofu vye na biso de la furia, sala ango kala, naza komona ango na lelo na nini, na F victime pa ya Fali pupa, eza ilo kwa koluwe, ankora za peti epena ya kati, ya vye ya vwe na son. Alo na bosa na te, na kode jena no filme nini, emisyo oyo na ndekunangai, Irene Mabweni, c'est une sœur en tout cas, na yebite, mais c'est une sœur oya zalaka toujours wana po na ba video na ngai. So ki pe na sali kambwa mabe, c'est la seule personne oya komaka atinda pena sali commentaire ko na sali mabe, na sepela na ba message na effort. En tout cas, ma sœur, so ki ozui ta kota la émission oyo, eza émission vraiment na dédiango na yo pena. Que Dieu te comble avec beaucoup de toutes les bonnetés du monde. La bonté, la joie, toute l'été, prospérité, bonté, toutes les bonnes étés en tout cas, que Dieu te le comble. Alors,
Bino bana France, bana Belgique, Italie, ba Londres, Canada, États-Unis. Fali poupa. Aza, je pense na kiko miko sape, soit eza ba nouvelle à lukuta na ebite me o na yoti koyoka na talipe na page na ye, aza na préparation au sala clinique moko na, na niveau ya bandal. A partir ya ba action o na yoti koloba loba zo sala, zazo sala, je ne pense pas que falia ko zala capable ya kusala makambwana. Et puis soki ya sale likambwana, soki ya sale likambwana, batu lokola basele yo, o balobaka bazaba le dik de bandal. Batu o balobaka bazaba mifini ko soki ya bandal. Batu o ba chaque matin midi po kwa ngana za mutu ya bandal ya tongo. Na mutu oyo, tofingaka, bofingaka, mwana makelele, azako ya na ba innovation oyo, botika la jame ko sala. Quelle joie, joie ya boye. Sika fere o sala nini. Bino batu oza kufinga fali. Sika na memeli bino sika ndeko na biso pe fere. Fere o sali nini. Puisque olobake yo mutozo me marumba obopo obopo. O sala ka pe ba même nombre d'albums fere, fere azanango. Se même nombre d'albums fali pe azanango. O te kaka, soit dizo o te kaka. Ozo la ozo sala ozo beta concert ozo lo bolati e sen soki sa nini soki sapato soki chemi pantalon ya plus de 1000 euros na Kongo wana batu basali sayo na carrière na yo bazawana bazako souffrir mais loko falaza ko sala azako zongisela batu ne fiske quelque chose batu basali sa e na ebandeli na e zana batu bazalaki wana azako zongisela bango a sincère. Mais à Salango déjà, tozo mon ata soki eza clinique ete, fali à Salango, abimisa ba mama e belen obopital, sala makambo e belen, me fere golaska, toyoka yote, tomona yote, ba verite angwana, toyoka yote, tomona yote, ba riti nzele bazo lela, bazo leka, ba adeba, bazo lebra, bazo ganga, ki okabakate, ofutakate, pandake ba koser oza kobeta, sikatolo baki ba koser na yo obeta kango ofele, puisque au concert à Sukoti Kobeta, au Koti Batunaba, deux bouteilles à prémisse, déjà presque 5 dollars. Erba de Konanga ou Pebaza Koloba, surtout na Ezaba entre parenthèses. Na out na concert à Namoni Pebana Ebele, si kerbo loba ka musique a falinde ya bana Ebele. Na de bono mona to moni Pebana Pinza Ebele Bazaki na Kachiwana. Si kaya falika kande ya bana Mike, kotonde ya bana Mikolo. Bandeko, faleza kusala ba exploit oyo, ba exploit moko ya makasi na miziki na biso ya Kongo. Wana eza su makambo ako bomba te, eza makambo ako bomba te. Totika ki peka peka, fali azako bose makasi. Eloko faleza usala lelo na miziki na biso ya Kongo na minicho oyo. Antuka na ebite. Tok, na wazo lo belateke bazo yoka miziki ya bwene, na minicho miziko bazako yoka mingi mingi. Eza miziki ya Eritier Watanabe, Eritier album na miyanjimi demo, ezako, antuka na nivo ya Canada awa, soki na kipa ba kamarade, bazako beta banzembu, gombe na gombe beti pli de 1 million, kla wenge mobimba, generasyon wenge, fere soki mutalo baka yende soki ye, gombe na gombe nzembu wana audio kaka, video ezate 1 million de vi. Makelele kaka bagolo biso toza boy biso toza boy toza kaba evre wana eza evrete gombe na gombe evrete bm evrete ba ddd ba tout en noir eritiaza na banzembo boke ba eritiaza na banzembo lelopo eritia boy kobeta na dynasty akomi mutu mabe. Lelo eritia boy kobeta na dynasty. Bota la ba desordre yo zoko na dynasty lelo. Desordre. Se leo afinga boy. Oyo kutu afsala boy. Ba ojo ebele. Desordre. Place ya desordre. Place ya boye. Botia pena eritia na kati. Yangona na lobaka toujours. Mieux koza mieux vaut être celle que koza la na ba mauvais entourage. So koza na entourage ya mabe oza a danger. Faire zala ki bien. Faire zala ki bien. Abimisi regarde moi na ye wana sika ba antivaleur ba bandi ko ya ko entourer ye ko entourer ye lelo ba komi wapi. Lelo faire komi wapi.
abandaki makambo ya dynastie na F. Héritier pesa ki ekose ya bien. Bo finga finga héritier. Lelo héritier bo komi ko pesa ye rezo puisque héritier lobaki makambo wane ko simba ya okota te. Soki vie fo soki wera so na zate ya koyate. Lelo boza wa dynastie nzem album moko ko beta soki 5 ans avec bima. C'est parce que organisation ezate désordre kaka mutu na mutu azolinga ko ma leader. Tala makambo selo azobi misaza ko finga finga kaka bino nyoso na za ko finga finga bino ba ojo ezebele. Au moment je vous parle aujourd'hui, c'est Léo akoma mutu na ya fali, akoma mutu ya fali. O makambo asalaka na télévision za makambo alokuta, azalaka mutu ya fali. C'est Léo scram nga na za ko loba je mange pas les mots, c'est Léo za mutu ya fali. Boyoki ba ujo ujo azako sepela na bakosera ya fali. Azako, doka landa ka fali, akipa ka fali makasi. Yeza muti ya fali. Bino bondi mbo komprena kate. Fali azanenge mususu. Azana marke na ye azala ka makambu. Afinga ka mtute, azala ka ingrate. Azala rekonesa yesika auta. Mefere yalu auta pa ite ya azala. Ayaki na ye azaki deja danjia. Koma pe fonda, kofonda te. Naba pochette to tika la komona ye ata lati banzambala wana te azala kana na ba groupe wana solo la bika kana nyoso wana za kana semeza ko fondateur ba DJ ba lobate ba tata ba lobate kaka se fere gola reconnaissance l'ingratitude ye to ze ko lobela fere c'est parce que za mwana ya fe ya wera c'est faut to lobela ye il faut to loba. Mais ce qui est appelé et tout moins peu éloqué moko boy ils ont simbati faut que le bape éloqué ils ont simbati ils ont boy boy na boy communication à faire égal ils ont zéro communication à faire égal à fouti ce bolingi na sala pene mission mobimba pona makambana na kosala ngo communication à faire égal ils ont fouti na lobi ango zanga Gilmas baswa disa mobola teti tala bato lokola wana nde basala ka ba emission et puis aza koyoka soni ta sali live lobby sali live après ba tiango wana mutatinde linga nini batinde linga ba parti oyo baza kosala baza kofinga finganga batinde linga ba parti tika bomoni bino ba toza awa na bino toza na bino awa tozo na bino awa kaka tozo tala. Acte ya charité oyo fere fale pou pazo sala, je m'excuse a fere deza fale. Acte ya charité oyo fere, na lobe yango sou, fale azo sala, je vous dis, eza koutouche nga makasi. Sika batu ebele a bandalo wana bako bando kote, bako zwa soin na facilité. So ki klinike wana fale azo kaka viva, klinike wana uzala parmi ba klinike le plus propre na Congo. Puisque uzala privé, za klinike privé. Et vous avez souba malokola ba mama ye moté sika bana bandal ba kozala na makambu na bango ya mutu na bango et pa na bango na commune na bango c'est ça sika ba kombata ba koloba nini kombata oya za ka moté mama be bokende ko pekisa mutu lokola fali asala makambu na ye bota la grandeur o fali azana o grandeur na eza inexplicable. Ça n'a pas valeur et moko boy faut qu'on pèse ça et valeur na ye. À partir de ba acte, ba action fallait azo ko sala. Il faut en tout cas ko soutenir ye. Ko soutenir ba action na ye. Bino ba waro bo linga ka pena musique. So ki bo za vraiment bo sepe na émission na sali yo vraiment pona soutien ya clinique na ye. Pour na soutien ya ba acte mais nini ki caritatif za ko sala ya charité za ko sala boke ndeko télécharger nzembu banzembu na ye azwa mwa mbongo ebele lisusu po aya ko kokisa penani ni ba projet na ye e ko sala penza bien makasi eza e uti vraiment na motema na ngai parce que ba acte ya boye il faut vraiment ko supporter ba acte ya boye il faut ko louer yango oya ko sepela na mission nga vraiment partager a like yango oya ko linga ko s'abonner a s'abonner puisque a oza place ba vérité ezanga Gilmas ange de lumière na yepi na pona ba vérité on est là à la prochaine.